Mbote bandeko balandino so balandaka masolo na biso nzamba pambola bino esika nyonso bozali kimia nzambe ezala kati na mabota na bino ya bino ndeko shora de sulangar kongo alenga nzamba pambola bino lelo ezali mokolo ya yenga ezali journée oyo bato nyonso bazalaka concentré vraiment na kati ya bandaku mingi pe bakeye église mingi pe bavandi na bandaku pour na koyeba ko solo la peine famille yango na zako senga nzamba pambola bino vidéo yo soki ekokota na ndako na bino surtout soza pe na mutuka ozali kolanda kongo alenga ezalaka penze sengo pe nzambe ya kopambola yo bande kolangai boyebe ke ya solo lelo ezalaka journée dimanche ne tolobi yango na kosuete pe batu nyonso tout bazali kofete anniversaire na bango mokola lelo nzambe apambola bango kimia nzambe ezala kati na bango na bosani te oyo ngai Pauline Beyonce alekisaki anniversaire na ye pe na souhaite joyeux anniversaire na Shala Mama la reine Shala na kati ya Allemagne na souhaite pe na Diamata ye ba joyeux anniversaire na ye. Merci bandeko langai lelo tokosolo la masolo na biso boyebe ke emission masolo na biso toyaka kaka na masolo na biso. Masolo na biso ya lelo bandeko langai tokosolo la likambo oyo etali Ligue des jeunes. Ligue des jeunes ya UDPS oyo afuna bandeko langai basanganaki mokolo ya lobi ezalaki mobange na ambiance ya réunion zalaki lobby bandeko na ngai tous les ba jeunes nyo surtout bazana kata Kinshasa oya UDPS bandeko na ngai ba yaki bongo na Imika na Matonge na commune na Kalamu biso nyo surtout bana Kinto yebi Imika donc bandeko na ngai ba yaki wana pona oyoka mbela oyo mokonzi azali kosala et puis surtout pour la élection oyo ya 2023 ezali kobongama maponami boyebi ke ya solo kala mingi te 2023 ezali kokoka donc yango bandeko ba jeune nous surtout donc Ligue des jeunes ya funa donc basanganaki bongo mokola lobi yambo te to kotela makambo ya Ligue des jeunes bandeko na ngai tokoyebisa bino ke bandeko bandeko ya bandundu bazali na esengo na ndenge ya kosakana te na ndenge ya kosakana te bandeko na ngai batondi na esengo mpona kolakisa ke ya solo trois lokalite mobimba ya masima nimba bandeko na ngai kura ezalaka te bandeko na ngai boyebi ke bandundu bakonzi ya ndenge na ndenge bakizenga bangungulu diaka ba muzito ba donc baza ebele ba ba donc ba mate failu ba to bele bandeko ba sortisa ya bandundu o misoti lelo to mituna katoka mwa ka bandeko na ngai depuis Mobutu ti lelo to na fati beton bandeko na ngai kura na bandundu ezalaka te Redi Amisi ayembi banzembo King Keser ayembi balobi na ndenge nyonso bandeko na ngai likambo asoni kutu tomona mutu asimbi velo na ye atie bembe na sima po a déplacer bembe wana parce que
mort ya malunga ezalite na kati ya région odobengi ya bandundu allo bandeko na ngai électricité ekoti na kati ya bandundu donc bandeko mbala ya liboso bandeko ya bandundu bamona ke minda pelele oyo kapela minda pelele ba voiture meluta wululu bandeko na ngai mweni clair donc bandeko ya bandundu ba sepeli ba bengi fachi azali nzambe na bango tala ba evre o biso toza ko sepela na fachi na président na biso de la république démocratique du congo yango bandeko na yebisaka bino ke depuis kasavubu tolongolaka kasavubu parce que kasavubu a respectaki gestion ya mboka Mobutu aye 32 ans bandeko 32 ans ya pouvoir courant pendant la carte ya bandundu et quel kokotati quel canaille ndenge ni bandeko courant kokotati bato ya bandundu bazu ba poste bazu ba mbongo bana na bango ba renier ba sali ba ko kosala bangungulu diaka bato ndenge na to tenge ba kombo bandeko bazo koka karate ba vandaki bazaki pe ba député na parlement pe ba sejakawana mais ba bundeli jamais bandundu bandeko na ngai bandundu désormais kure koti na masima nimba grand bandundu kaka grand bandundu bandeko kure koti donc esengo Fatia bimi nzambe na kati ya bandundu bandeko ya bandundu bayembi banzembo babini mpenza na ndenge ya kibandundu do bapange ya munu ya bandundu en tout cas vraiment betu kele ensemble nzambe apambola bandundu po ezali region na biso bakoko na biso donc wana eza mabele na biso ndenge president Fatia alobaki mboka ya Congo ezali ya bato ya bandundu te eza ya baluba te eza ya bakongo te eza ya bangala te ya basoeli te mais eza ya biso nyonso bana ya Congo il faut kobongisa mboka na biso biso moko tolinga mboka na biso ekozala esengo soki tolingi yango te bandeko ezali mpasi donc président Fati vraiment en tout cas félicitation na ba evre na yo biso toza na mposa biso bana ya Congo yango bandeko ngai alobaka ngai naza na sima ba politisien te mais na talaka ndenge lisu na ngai eza komona naza kotala naye komona ke ya solo président oyo tozwi sikoyo topesa ye maboko tolinga ye mpo abongisa mboka matondo mingi ya solo bandeko boyebi ke ya solo président Fati aza kodetermine vraiment alobi ke ya solo mboka na biso il faut tokomisa yango fort ba contre cinéma qui n'a pas risque tolanda qui ministre na biso ya défense je pense si on a beau sanité azala qui bon a réussi pour la kota la minduki pour la kota la ba arme pour embargo otozali na ngoza ko si la kalate biso la république démocratique du Congo il faut to somba bibundeli donc président Fati aza vraiment déterminé les kambotali mboka il faut Congo to sala armée ya biso moko to mona ke ba Congo bato ba ndundu ba luba ba ngala na ba swahili to sangana to sala une armée forte tous les généraux nous surtout o ya étrangers to ko benga na bino parce que za mboka na biso to lingi sou ba mbuteya jonate o bo mené biso vidir to boyango président Fati Beton alobi ke solo mboka Congo tokobongisa yango toleka na sujet na biso ya mibale sujet ya mibale oyo tokoki kolobela bino bandeko Ligue des jeunes ya UDPS ya funa bandeko basanganaki lobi mobange na masolo elekaki lobi bandeko na ngai okoboya bino mobotalaka motala pele to ya boye tous les jeunes nous sont Kinshasa désormais baza mobilisés na ndenga kosakana te
Boyebi ke lelo na kati ya Kinshasa na kati ya République démocratique du Congo majorité presque 70% eza bongo jeunesse congolaise ba papa ba se ba leki mais lelo presque 70 à 80% bande ko batwa simbi Congo eza ba jeune donc tous les jeunes presque 45 à 50% baza sima fati lobby ba yaki pona ko ndi m'appelle na bango nde ba bengisaki bango ba yaki lobby mobange bandeko na masolo ezalaki lobby vraiment na ko na présence ya ye moko présidence nationale azalaki wana pe to bosani te tozalaki pe bongo na commissaire de zone o biso o ba bengi bourgmestre ya commune ya Selembao Augustin Bikinda ye pa zalaki wana présence na ye ye moko pa zalaki azalaki bongo général président national pardon azalaki président national ya IDPS mais lelo koma bourgmestre ya moneki ya solo ye pe fa zala bande ko na ngai donc Augustin Bikinda azalaki wana pona kolakisa ya solo bandeko masolo oyo ezali masolo bana ya gal bana ya Selembao Ligue des jeunes pe ya Selembao bango pe bazalaki wana en tout cas ezalaki esengo makasi vraiment komona ke ya solo papa na biso Dercy Ntomo azalaki wana tozalaki pe na Kersi azalaki Kersi azalaki wana bandeko bato basimbi IDPS na Ligue des jeunes bazalaki wana Ligue des jeunes na Selembao vraiment Auguste Bikinda merci mingi bravo oyo bazali ko mobiliser penza ya solo ya lobiki ya solo malgré nazali beaucoup maître mais ya solo parti IDPS ezali mutema na ngai na ko kotika yango te tolanda na bilili bomona ndenge mobange ya réunion oyo ezalaki bongo na IMICA na Ligue des jeunes ya IDPS oyo ezalaki vraiment na esengo munene komona ba section nyonso tout ya IDPS bazalaki wana na kata Kinshasa tous les sections bazalaki wana présence ya Augustin Bikinda bazalaki wana tozalaki pe na Dercy Ntomo présent Dercy Ntomo bazalaki wana pe Kersi pe bazalaki bandeko na ngai tolanda na bilili po bomona suka na mobange ya réunion ezalaki lobby vraiment bandeko bokokamwa yawera makanda wera son ye patikalaki sima te ayaki wana mpona kosepelisa ba jeune bandeko na ngai en tout cas merci mingi na Luc de jeune surtout président national na pesi yo mbote vraiment na mobilisation ya mobange ya réunion oyo vraiment en tout cas bato baapresaki yango po lokola endimbami na Kinshasa pourquoi pas biso pe na diaspora tondima yango pamba te fati azosala mosala kitoko tolanda masolo bongo tozonga lisusu na bakomantare na biso oyo tokosala na masolo na biso toujours masolo na biso abonnez-vous bandeko bana ya kini bana ya IDPS abonnez-vous bana ya Ligue des jeunes ya Bumbu Selembao bana Ligue des jeunes ya bagalois bagaloise bosa abonné na Kongo Alenga TV masolo na biso toujours elengi yango ka toyela kabino abonnez-vous massivement tolanda bilili tomona werason ndenge ayembaki et puis ndenge mobange ya réunion ndenge salamaki lobby na IMCA na matonge bandeko ezalaki kitoko na elengi tolanda masolo na biso toujours Oh!
Augustine Ngali. Agence assure Pochan Handel number 1 na kati ya Bundes Pochan Handel mo bangé na bango deux fois té Pochan Handel bande kolanga sokota na koli na yo o kangi ba carton o kangi bilamba ba sani biloko ndenge na ndenge chez Pochan Handel ya sir na ndenga osakana té o ozana voiture na yo ozana posa voiture wana ekende na Congo na RDC na Kinshasa Pochan Handel azali wana. Bande kolango za la besoin ya kosala conteneur Pochan Handel azali akoya kotikela yo conteneur na li boso pena lopango na yo otondisi conteneur na yo o nga na lingi 20 pieds o nga na za la posa 40 pieds mo bangé na bango agence Pochan Handel akoya kotikela yo conteneur na yo bande kolanga ya Luanda Angola bande konyoso ya Kinshasa Bandeko, Pochan Handel azali wana pona bino, numéro 1 na kati ya Allemagne, number 1, Pochan Handel, mobange na bango, tokoma kobenga esonga nzila, yende moto azali molakisi, number 1 na kati ya Bundes, deux fois te, Pochan Handel, deux fois te, bandeko nangai, bozala ebele, bobongisa bakoli na bino, Boko mona preuve ye moko ne ba benga ka esonga nzila boko mona penza ka solo ki salu ye deux fois te bo benga na ba numéro za les fichiers za ko mona na bo benga to bo benga ngai moko kongwa lenga na za mieux placé pour na ko moni sabino na Pochan Handel number 1 Pochan Handel numéro 1 na kati ya Bundes en tout cas papa Continue toujours Moussala Nayo, Yaki Toko Zali Kosala, Pona Bana Bundes, Pe Bana, Ya Europe Mobimba. Qui salue toujours Pochan Handel, number 1. Pochan Handel, numéro 1, Nakati, Ya Bundes. Ah, papa, continue Nayo. Qui salue toujours Yo Defoate, Zamba Pambolayo, Pochan Handel, Mopangen Agence, number 1. Thank you.
agence, agence assure, Pochan Handel number one na kati ya Bundes, Pochan Handel, mo bangé na bango, deux fois te Pochan Handel, bande kolanga soko dans la colline na yo, oh kangi ba carton, oh kangi bilamba ba sani, biloko ndenge na ndenge, chez Pochan Handel, ya sir na ndenga osakanati. Oh, osa na voiture na yo, osa na posa voiture wana, ekende na Congo na RDC, na Kinshasa, Pochan Handel azali wana. Bande konango za na besoin ya kosala conteneur Pochan Handel azali akoya kotike na yo conteneur na li boso pe na lopango na yo otondisi conteneur na yo o nga na lingi 20 pieds o nga na za na posa 40 pieds mo bange na bango agence Pochan Handel akoya kotike na yo conteneur na yo bande konanga ya Luanda Angola bande konyoso ya Kinshasa Bandeko, Pochan Handel azali wana pona bino, numéro 1 na kati ya Allemagne, number 1, Pochan Handel, mo bange na bango, tokoma ko benga eso nganzila, yende moto azali molakisi, number 1 na kati ya Bundes, deux fois te, Pochan Handel, deux fois te, bandeko nangai, bozala ebele, bobong sa ba koli na bino, Boko mon épreuve, ye moko ne ba benga ka eso nganzila, boko mona penza ki asolo, ki salu, ye defwate, bo benga na ba numero zali fiche zali ko mona na, bo benga, to bo benga ngay moko kongo alenga, na zali mye place, pou na ko moni sabino, na Pochan Handel. Number 1, Pochan Handel, numero 1 na katia Bundes, en tout cas papa, Continuez toujours Moussala Nayo, ya ki toko zali kosala, pona bana Bundes, pe bana ya Europe Mobimba. Ki salu toujours, Pochan Handel, number 1, Pochan Handel, numéro 1, na kati ya Bundes. Ah papa, continue Nayo, ki salu toujours, yo defwate, zamba pambola yo, Pochan Handel, mo bangen agence, number 1. Tu as fait comme là. Il a fait présent sectionné. Il y a Ligue des jeunes, c'est le bas ou non. C'est le bas ou non, on est Makamu. Mobondo. Mobondo. Batunde, il y a moins la politique. On sait la politique à TVT. Il y a TVT. Il n'est pas la politique à TVT. Il y a Kangou. Kangou, il y a qui Congo dans les élèves. Batou est belle. Et belle. Donc, il y a un billing en billing. Place, mais c'est le bas, oui. Matondo mingi ya solo bandeko na bandi bolandi vraiment ndenge mobange ya masolo le kaki lobby donc merci mingi na Augustin Bikinda vraiment beaucoup merci na biso ya Selembao oyo ayaki bomoni Mo bange na masolo bandeko bana bumbu, bana selembao, bagalwa, bagalwaz. Batika la kisima te. Toujours na sima, ya bukumesre na bango, pona kolaksa na bandi bolandi bomoni, bilili, pona kolaksa ka solo. Nous sommes fiers de toi, notre bukumesre Augustin Bikinda. Bandeko langayi, ya mbodeto si sa masolo na biso oyo ya Luc de Gênes, il y a IDPS. Fatih Beton azali toujours ko continuer Moussala Naye, boyebe ki a solo bandeko, akutana ki bongo na présidente ya Tanzanie. Bakutana ki poba beta kaka mobange ya masolo na makambotali Afrique et puis na ba coopération entre la RDC na République ya Tanzanie. Ya solo bandeko langayi, Fatih Beton azali toujours kosala Moussala Naye. Bandeko langayi, ndenge président lobaki, ya solo ba discours à président, batu ba kozulango la ndenge mususu. Mais bandeko langayi, politique no so ya mboka, ba kritika rango kaka. Président a la raison, critiquer, mais koya ko finga, bandeko zali mabe. Ko finga, ezali mabe. Mais critique, Ya solo bandeko ezali normal. Biso susu la biso zali bitumba ese fatia ayeki kokuta yango.
pe alobi akosilisa yango ndenge kaka alobaki ke ye akokufa mpo na makambo ya Kivu. Bandeko na ngai, coûte que bandeko, mboka ya Congo il faut tozwaka ya minduki, il faut tozala une armée forte, tozwa minduki armée forte ne tomoni ministre na biso ya défense akui na kati ya mabele ya Russie. Poutine azali wana ambassadeur ya Russie na kati ya Kinshasa alobaki yango, nous sommes prêts à vous aider. Toza prêt ya ko aide bino bana RDC. Akuta na na fachi alobi ke ya solo masolo za boye ya ka to beta yango kitoko. Bande ko yango fachi azako solo la. Ba pays voisins nous surtout ya Rwanda o bazingi biso na Uganda. Ba pays nous surtout ndé toza 9 pays. Bande ko nga désormais to yebaka yango Rwanda na Uganda ba toza beyoma contre biso. Ba bomi biso mingi, ba bunda na kata mboka na biso, makambo eleke bele, alo bandeko, c'est le temps. Neto lo baka kaka, nenge Laurent Désiré Kabila lo baka, na politique, faut avoir des tactiques. Bandeko, faut tactique zala. Présent Fatia, zo joué, je moko, ba tu vas comprendre yete. Nga yon zo lo bala critique kaka présent Fatia, Nandenga osakana te. Kongwa lenga na kritik. Mais na finga kati. Mais kritik. Ah, président mboka la biso boye. Non, boye te, boye. Ma kamounou se bazo, to bande ko loba. O nga pe na bande ko loba. Lelo la zoko momona. Président Fati, aza ko respecte, aza ko sale la. Mais sa la pona ko sale sa mboka. Mboka za la banzela te bande ko. Lelo président Fati aza kotonga banzela. Bato balobi banzela ngo wapi yango congolais. Toza mutema malamu. Toza la mutema ya malamu. Toza la mutema malamu. Donc bandeko na ngai Fati aza kotonga banzela. Ba misala o toza komona bandeko na ngai. Ne toza komona misala oyo. Boye bisangai na tango mobutu. Misala ngo tozako mwona ngo kote nini nga na kola na Kinshasa na botami na Congo naza mwona kin bande kote nini na mwona kibela nga naza na kin na wale ka kote mwona zomona pela bazo sala ba grand boulot lele tozako mwona ba balabala nyo sotu ba na kaluka ba sepili bazo kouran bazo banzela yango waza ko sala mo po waza ko sala te nde ko foto za mwote ya mabe. Fati aza kotonga banzela. Banzela yango eza kosala meza komona na miso abatu. Lobaku aza kotu lineta kona lati. Donc na ebite bandeko na ngai. Pona mona te nzela o eza kotonga. Okei, ba direction no soto totika. Biso to koliba na bumbu. Direction ya Birmane eza ki mabele na mabele. To beta babale to ki bana mike wana. Eki mabele na mabele. Lele komi beton. Diga soa sose daki mabele na mabele. Gambela. Shaba. Bandiga soa no sotu bandeko. Do bandeko langaye foto da mite ya mabe. Ozui bumbu kaka ozui balabala manifeste baba lande koma tala prince. Bandeko langaye lelo biso bana Kongo tuza kaki di bako finga. Tala ndenge ba endien ba yeko bazo boto la biso gali kaka boy. Ba balabala nyo sotou 24 nyo sotou e komi ya bendye. Yango tozwa ko telema ba Congolais. Toza la mayele ya ko teka kapa mapango. So bo mouni ba tsele yo prince kana nzela yo teki pou ba propose yo 200,000. Yo moko tonga ta mwe sika na yo teka ata biloko. Ke yo teke la indye. Bazo mo tole biso mabele. Donc fo toza mayele. Biso mo toza mayele. Tobi mo bazo bate. Ezate ke fachi mo tozwa ko somba banda kuwana. Bino soba sele, bino batele, bino prince, ba ndako na bino bakwe, boko mi koteka yango. No, biso mongo ba Kongole toza la mayeli. Do ba nzela eza ko salama, bandeko, fierete na biso ba Kongole, o facha za ko sala, toza la fier, toza la fier na ye. Yango bandeko na ngayi, partout na Kinshasa, epo za ko tongoka na Kinshasa te, ti na ba interior.
Nambuji mai, banjere za kotungam. Na kananga, banjere za kotungam. Ba Congo kalate banjere zo kotapi. Peza kotungam. Équateur, banjere za kotungam. Partout na kin na Congo. Goma banjere zo tungama. Soko kei na Nambuji, na katanga banjere za kotungam. Bandundu yango la tolaksebino toyebisibino ke bandeko minde peli banzela baza kotonga ya bandundu bandundu ville bandeko baza kotonga yango o fati bandeko yango bandeko langai masolo oyo ezali masolo na biso emiso oyo babengi yango masolo na biso masolo na biso toyaka koloba masolo na biso moko ya bana Congo. Tu vas voir le macambo à Batouté, à Mbappé, à Batoumoussou. Ton côté là-bas. T'es. Quand on va aller à côté de Macambo, à Mbappé, à Batoumoussou, t'es pour eux, à ma solo, à Bissou. Il y a un bon de gros abonnés. Bon abonnés, na quand on va aller à TV. Pour la cause qui s'a bandé Golangaï, ton cousin à l'issou, pour la cause qui s'a bino qui a solo, et si la guicacate, na mon bangé à réunion, il y a mobilisation, il y a Ligue des jeunes, il y a IDPS. Ogise Bikinda, à celle qui peut intervenir à Souka, pour la Monisa, que yé perzapena, qu'on mobilise Batou, bana Seremba ou tout, bayaki, na Simanaye, intervient, et Salamaki, tout l'an intervient à yé, bongo, tout le canapo. C'est ça, Masolo Nabiso, Oyo, tout me met la kibino, mo, kolo, ya, lelo. Tout l'an intervient, ya, beaucoup mestre, ya commune ya Selemba ou papa na biso Augustin Bikinda Toranda intervenir pour la soutenir chef de l'État. Vous allez côté ça devant la communauté tant nationale qu'internationale et une espèce de Zatini toza force tranquille je les ai force de là et une espèce. Donc nous nous préparons pour l'élection en 2023. Nous venons de présenter la majorité de l'Assemblée nationale, de l'Assemblée provinciale, de l'Assemblée partout, pour nous appliquer le projet de société de mission intitulé Les Peuples d'abord. Très bien, mais tu es bien, tu es bien actif. Il y a au ministre, pas où nous nous sommes. Nous sommes en train de garder, n'est-ce pas, valeur qu'on a maïs, c'est pas où on va aller, quand même, parce qu'on a confiance. La bande dit, il va se dire, nous sommes en train de se faire. Vous êtes déterminé pour nous soutenir le parti béton. Béton, béton, béton. On a tout représenté Fatih Beton. Fatih Beton, toujours les colonnes. L'amour, l'amour, l'amour. Il pleuve, qu'il neige, que nous avons bon ami, auto-voter Fatih, président de la République, nous rappeler majorité de l'Assemblée nationale, de l'Assemblée provinciale, de la Sénat, de Colonga, pour appliquer le projet de société intitulé le République. Nous avons un candidat. Candidat député provincial. Matondo mingi ya solo bandeko tokomi na biso na suka penza ya masolo na biso donc nzambe apambola bino
Vraiment, esika wapi vidéo kouta melabino. Merci mingi na Eric Makonjo. Vraiment, nzambe a pambola yo. Eric Makonjo, vraiment, oyo, azako sa la biso moussala ki toko kuna na mboka Kinshasa. Boyebi ke Eric Makonjo, azali pe moko na kati ya Erogali Sungi. Oyo, azali mupanzi sango na biso na kati ya komine na biso ya Selemba Obumbu. Boyebi ke asolo bandeko. Vraiment, tikato on remercie Sakabango, na musala o bazali ko sala, nzambe pe pambola bango, parce que bazali ko boma penza, batango na bango, kitoko, kitoko makasi, nzamba pambola yo, Eric Makonjo. Bande ko langayi, toko mina biso na suka, ya masolo na biso, merci mingi na président national ya UDPS, merci mingi na Bercy Ntomo, pe na bosanite, papa na biso Kersi, Ligue des jeunes, nous surtout à Selembao, vraiment nzamba pambola bino. Merci mingi na bandeko nyo surtout ya ba district nyo surtout oyo ya comme ya République démocratique du Congo na ville na biso ya Kinshasa. Merci nzambe a pambola bino. Nzambe a pambola bino en tout cas, merci mingi na président Fadji oyo azo sala pe musala kitoko. Oyo ezali penza komona na nzambe a pambola ye vraiment na musala kitoko oyo azali kotongela biso vraiment ndenge tolobaka kaka bandeko Fati aza eternel mate Fati azo sala manda na ye to pesa ye chance ya 5 ans lisusu po asilisa misala na ye oyo ya kitoko azali kosala to pesa ye chance to lingate étranger moko so aya kotia biso mobulu to lingate mutu moko so aya te to tika chance ne tozo mona ba pays mosu peza ko developper nenga za kosala so bo pesa to pesa 5 ans Agosi sa misala nyo sotu, banzele pa yoko ma propre kitoko, toko tika yena chance na ye, oyo yako sala. Soki ya tiki, bandeko langa, oyako ya, asala kontinite. Lelo, bije na biso mboka, bandeko toko mina mbongo deje bele. Babiso balobe mbongo, bije ango mbongo, ango wapi ango. Oh. Me bandeko mbongo, kasi yako ya misala toko sala mati. Oko yiba, ko yiba. Bandeko, ministre nous se doit à l'école en Congo, gouverneur nous se doit à l'école en Congo, tous les moutous nous se doit à Zalaka, cadre dans la République démocratique du Congo, à Yiba. Même Ngaï, Soba Tsenga, na Masolo, na Yiba. Bandeko, moutou mouta Rolo Bandeko, Konga Lenga Bache, voilà, à comme à charger le Kamoro Boué, moi, dessin qui m'a koué. Bon, c'est quoi des 5 ans après la bande? Attends-moi, pourcentage modèle. Moutoutou. Ah. Moutoutou dans mon kili, ba présent, nous surtout à mon kili, ba yibar. Ba pasteur, ba yibar. Ba homme de Dieu, ba yibar. Parce que, mais ça, là, monsieur, ba salaka, et ça, ba yébisi na bango, ba limité, mais, ya sali, on a n'en a yé, donc a yibi. Baiba. Bande kolangai. Batu baiba teza bakimbango. Kwa kino yibe lo kanan. Ba jeze a yiba ni. Ako yiba ni. Me biso lo kwa tozali. Na nzoto na makila. Bande kolangai. To jeta kaka ba pierte. Yomo omitala nan. Yozo finga mutu, muyibi. Yozo ba che yo wana. Ba simbi soka mbongo. Lala nango 2 jours, 3 jours. Mbongo ebele. O yiba te. Ata kutuza suki ndenge nini. Ba pesho pose mongo boi. O yiba te. Bande konangai. Wane za fo deba. Biso ilo kutuzo nga. Mboka na biso. Banzela. Etongama. Poto mwonaka. Biloko ako lia. Eyaka na kichasa po. Banzele zalite. Itasa ambutea jako sakanate, diango ezo senga, banzela, il faut etongama. Mboka na biso doko senga, courant, partout, na ba mboka nyo, surtout na ba village, kure kota. Neto mwone fatia zo kota ba courant na ba village, kuta na Ekwater, jampe bemba sote a sepeli, banda botama. Lelo yo, soki mate fayola kena bandu na masimanimba, au kuta courant.
Mobutu a tiré contre Paul Ani. Laurent Désiré Kabila a tiré contre Paul Ani. Joseph Kabila a tiré contre Paul Ani. Tomi tout n'a pas besoin de question. Paul Ani a tiré contre. Banzela au domoni, bazo tonga tonga leon a tiré ça. Ba direction au domoni y a belengé ça. Na ba presse bungolo. Ba côté à télécom kuna Banzela au tonga ba courage au côté. Maï ba lobi kalate. Paul Ani ba présent surtout ba l'équipe a tiré contre. Bande koto benda bilili to benda film donc facha zo saka musala na ye bande ko to encourager to pesa ye maboko ndenge le to moni bande ko masimani babaza ko sambela nzambe facha tikala na 5 asusu abongsela bango banzela tout na masimani mba banzela kota kitoko. Merci mingi na papa na biso Auguste Bikinda. Vraiment, Nzamba Pambolayo, merci à Eric Makonzo, na Moussala Kitoko, continue toujours Moussala Nayo, na mon frère Eric Makonzo, Nzamba Pambolayo, Penza, na ba vidéo Kitoko, Oyo, Ozo Tindela, toujours Ndekonao Kongwalenga, Kimia Nzambe, Ezala Kati, na Bandeko Nyoso tout, ya Ligue des Jeunes, ya IDPS, Ezaki Abino Ndeko Kongwalenga, Tokutane Bongo Mbalasima, abonnez-vous na Kongwalenga TV bandeko ekozale sengo mingi nzamba pambola bino lelo zali dimanche tozali toujours kokoba na masolo na biso onyo sokolekala mboka na biso tokolobela yango ya malamu ya mabe tokolobela yango me oya lelo toye na makambo ya malamu nzamba pambola bino tokutali bongo balasema nde tokosola lesusu masolo na biso oye pesa mina ndeko na bino Kongo alenga kimia nzambe ezala kati na mabota na bino. Ciao ciao ciao. Ingeta toujours matondo mingi ingeta ingeta.